Ndako ebotami sika. Les services de reportage audiovisuel pour vos mariages, pour vos collations de grade, anniversaire, deuil, concert et clip vidéo. Pour tout Ekomai ndeni bosimba na Wera na nzoto to Wera simo na nzoto. Kasi liboso na podium bayaki na bapolo moko ya bakoma FARDC. Bayeli yango Wenge ti balati bapolo. Ngai nazwaki polo te, fe ezala ngai na baquelques musiciens. Nga mpe natunaka Wera te, natunaka nde Fonde Masela. Ah, Fonde, bapolo yango ekei na kundeli mpe bon, nga mpe rien. Ok, Wera azoluka nga kaka na mitif. Ah ouais. Eh, mais afandi calme, azoluka kaka ayoka soki eloko nini ebimi na monoko na nga. Comme ça ye apelisa moto. Omoni ye sikoyo atuni Didier Masela, olia atuna ye moto lokola mboka lia, ye azotuna kweki eloko lokola mboka lia ekozwa polo. Ah ouais. Tosali ne toyoki rien. Nga na comprendre kaka ya makambo yango elingi ebanda ti mbala moko Wera alobi adaye mpe alongwa na podium. Oh. Eh, nga mpe nakangi guitare na nga na déplace. Ntango na déplace, après Salem Makaba, Titi na Général Kwek, badéfenseur ko baye kote nazalaki. Epesi siko Wera colère ke ah, tolongoli na podium, mais bango tu batikile bake kolanda ye. Ozo comprendre? Eleki nango. Donc Wera yebi soki okita na podium, banani balandi yo? Titi na Titi na Prince Alain Makaba. Prince Alain Makaba. Général Kwek, Fonde. Fonde. Patient Kusangila. Patient Kusangila. Ali Mbonda. Ah ouais, donc bato nyonso, bamusicien nyonso en fait. Batiki kobeta mpo bakamwe ti. Ah ouais. Baye kolanda ngai na nsima neti André ke non, dose tension, toza na grand boulot, faut tosala yango. Nga mpe na dose, tozongi na podium, torépété, torépété, tellement torépétaki trop, esali ke tozwa ata mwa repos. Ata ya mwa 30 minutes be 45 minutes. Nde ye azali kocalculer position na nga, nga nakenda kosuba, amoni mpe nga nde nakoti na toilette bien. Ntango sikoyo nazobima na toilette, ye alalelaki nga coussin, abloquer nga na kingo. Eloko esauvaki nga, Amadu azalaki wana, atindiki ye longwa oya kobebisa makambo na nga awa. Mbala moko Amadu azweli nga taxi, nazongi na Béatrice. Basolola na bango, badose batension, c'est-à-dire epa Wera, soki amoni nga mbala moko, nzembo wana ezongi na motu na ye. Tokosala ndenge nini? Nga te mutu nayemba yango, oza comprendre? Ebongi na se protéger na ngai lokwa Nzambe abatela nga na vie. Nasisa mosala na ye, jour akobenga nga, nakei. Eza teke nakende mpo bambendre moko balingi nakende. Déjà bokana ye biso trop, bosi bonginda biso, toza na biso na rien, mais bozolanda biso kaka ti lelo na makambo nini? Ah. Bon, toza mpe na sango ya mawa, petit na yo Diego atiki biso. Nayebi te so oza na message ya kopase na famille to na bandeko na neye oyo baotala biso. Mpona bafamille na osenga mes condoléances, mais mpona bapetits wana oyo bazolanda loyenge, bango mpe baza bato, bazomona ti, bazomona oyo ezoleka, balandaka mpe batémoignage ti. Biso bato tosala bulo wana, bawanga na biso, soki bawanga na biso bongo, bango nde banani? Donc omoni bapetits bazocomprendre bien te. Mokomi naza oyebisa sege ngai abi ah, bango bazalaka bamasa ya motu te, bawanga na Prince, Prince moto afula bango ti. Yo nde pire bango oh rien, nga naza pire petit ya vie. Yo nga mboka natonga baalbum, yo ntango nga naza kotonga baalbum, yo kuta oyaki ata rep. Tozozwa bapetits moko boye, Kibens ayaka na ye, soki petit moko bebeto ya Lingwala, mais toza na deux drummer na orchestre, toza na Titina, toza na Seguin, ata drummer moko ayaka kuna te na payot. Torepetaka na petit moko boye. Yo lelo okomi pire bango. Suka nango baye kobenga na ye na mokili. Il s'en fout, ce sont des s'en-foutistes, ozo comprendre? Mais ngai mboka nasalaka mosala ya père, nazalaka na mosala ya Nzambe. Okuyelanga baventure te, si bomeli biso trop, mais caramel na ngai fo ezonga. Soki ezongi te, baémission ezongi, makambo joka azobatama o l'enfer, azobomba yango, nga nde na koya nango. Boyebi nga ti, nga mpe nayebi bino. Bofuta kare na ngai rapide kuna, makambo oyo esila. Nazoloba clair, bazoyoka ngai. Napesa bambote epa bagrand na ngai bazalaka na Canada. Vieux na ngai Tati Mwenkat, vieux na ngai Modero, frère na ngai Alain Kosi, bato na ngai papa Vicky Gloire, bana na ngai Divin Divine, ya Marie Busanda, Alphonsine Nsamo, bato na ngai ba vieux Celestin Ngisulu, yaya na ngai Louis Soba, ata bamela yo passeport yaya ekufeli te, na mwasi na yo mama Clarisse, toza ensemble. Excellence Paco, à vos ordres. Toleka. Est-ce que lelo Ferre azosala honneur na bino bamusicien ya Wenge, baancien ya Wenge, azosala Ferre Gola lelo azoreprésente Wenge valablement se na yo? Bon, makambo wana ekolobisa bato trop. Makambo wana, Wenge ekufa, ekoma selon idéologie ya mutu na mutu. Omoni, ezalaka nango so Wenge te. Ekoma ke JB aza na groupe na ye Mbelekete Jazz, côté Roger Ngando amemi ye tout droit contre mur, bazokende kuna kuna. Mpe Wera asala kibina nkoi na ye, mais Kakol asimbi yango mpo tempo eza na précision. Yango nakamwaka, mon cher, jour namonaka Titina atiki biso, nga nalobi ke ah, moto oyo soit ayebi makambo alingi te, soit abaye miziki. Mpo nde tobetaka na podium wana, drummer nde moteur. Eza lokola boya na moto we, moteur wana ifo etambola mpo bokende. Soki ekomi bopusani moke, ekati, batindika, eza su moteur te, ekomi épave. Alors koma yo na période ya bitumba ya ndenge wana, oyebi ke Wera azwa Kakol. Kakol aza copie ya Titina, nete copie conforme, mpo nabeta na ekibwisa pipa, nabeta à l'aise, nabeta na sege ya titero, eloko eyokana te, rythme moko tout à fait Mbelekete Jazz. Mais ye kolo orchestre azomona yango normal. Mais azali koregretter, mpo ngai nayebaki déjà ke ah, orchestre ekufi, Titina yake, orchestre eza su te. Bango bazomona ezali or ke ngai nazomona yango déjà ke kala mingi te bato bakobanda kocritiquer makambo oyo ke rythme ya Wenge eza nini, zaiko, empire, antichoc ou bien rythme nini? Po drummer nde apesaka biso rythme ti. Titina wana abisa biso bagrand guitariste, po ayebi mosala na ye. Mais ntango alongwe, ngai na ye kocomprendre ke orchestre eza su te. Oyo lelo bino bozoloba o azotia date te, azobeta te, ayebi ti, ayebi ke azobeta, mais eza conformément ndenge Wenge ebetaka te, ayebi yango. Mais bilobela ekosila te. Bon, toleka kaka, ye moko azoloba "le chien aboie, la caravane passe", ça va kaka. Mais bato baza na son, bayebi miziki ya Wenge ndenge ebetaka. Très bien. Lelo oyo so Amadou Diaby abengi yo lisusu po bokutana? Miguel, il faut na confirmer bato, mpo bato mosusu bamona lokola natakaka mokulu. Moto alingai mokulu lokola nga, peut-être eza Nzambe. Moto alingai mokulu à part nga, peut-être eza kaka ye moko moto asala ye, parce que nga natya vie na nga en jeu mpo na mosala na ye. Jeunesse na ngai ezali consacré na mosala na ye. Nasaleli ye boulot ebele, touti na ye mosika. Natika badebaba, badebaba babaye podium, bazwi bible. Natika bagénéral de fao, ah, big star ekufa, towela rien. Nazozwa balaa na nga bien, mais nalanda JB Mpiana au moins place tosuki. Ndenge nazongisi baémission boye, ebengaka petit na yo na Londres, azongisa kara mere na nga. Nalalaka te so na bandi kokanisa mama. Nakoya koloba masolo oyo bato balobaka te nanu mpe bayoka te. Boyebi ke nayebi yango. Très bien. Soki lelo Amadou Diaby acontacte lisusu bino po bozonga ensemble ya Wenge, bobeta musique, bobeta baconcert, bosala baalbum, oza prêt? Amadou akosala yango te. Nayebi yo vérité, basalaka na bato baza na motema ya bahumain, basalaka na bato baza na motema ya banyama te. Oyoki, motema ya banyama, donc motema ya bahumain eza kose comprendre. Ngai nayebi ke wana Miguel akozala patron entreprise, azwi 100, ngai naza na ngai travailleur entreprise, nazwi 10 bien 15 bien 20, ça va. Mais patron azwi 100, yo ozwi 0, azosenga obeta solo moko oyo nano ebeta te na vie. Yo omona wapi misika ebetamaka na basusi na podium? Yo epa na yo ça va, mpasi ya musicien na yo etali yo te, débrouillez-vous. Azoloba ojwa ojwa te, kri baza koloba na podium yango wana. Ah, Miguel, mo trop. Donc c'est impossible lelo Wenge ezonga so ensemble, so comprendre obi? Olobi? C'est impossible bozonga so ensemble. Ah, makambo wana esila, bosana. Tozonga ndenge nini? Mpo. Bozokosa bato, mais bolinganaka na bino te. Bozokosa bato mpo na nini? Bango baza bagrand ennemi. Oyebi ennemi ekotaka mpo na nini? Wera na JB. Bozosala boulot. Wera na JB. Bozosala boulot bino tu, boulot ebele, mais bato baliaka mbongo bazalaka 4. Ebandelaka wana ti. Banani sikoyo ba bagrand ennemi? Wera na JB. Seke yo ozocomprendre nga te. Nazo comprendre bien, nana poso précision. Na compagnie toza bamusicien ebele. Tozosala boulot, mais mbongo nango bato baliaka yango baza 4. Bino bovivaka na kosenga. Banani na banani? Baadministrateur bazali 4. Bazalaki Mukulu de la Forêt, Général Kwek na Prince Alain Makaba. Prince Alain Makaba, soki atikali na Poto, bango nyonso aleka na ye, balongoli ye na compte ya Likonda. Kweki azali, mais ekomaki ke bapanza nzoko, moto na moto azwa eteni na ye. Eza lokoso ti. Biso toza kovivre na matolo. Matolo yango bobandi yango, boza bajeune ti bokoli, bato baza kokabela biso bamouvancier, pouvoir échanger, bakei to bandi osenga banani, oza comprendre? Ti tobaya, moto na moto aluka nzela na ye. Mais yo oyaki na BCBG. Eloko nini esalaki olongwa BCBG mpo oya lisusu Maison Mère? Olongwe Maison Mère, ozongi lisusu BCBG. Nayoka kutu se nani ayembela Sege Mignon, nani, Gentamicine, mboka lia. Pourquoi yo ozongeli Souverain? Obetela bango bawanga na yo, JB akowanga na yo te. Bawanga na wapi? Lisolo ya kowanga na, nalingi obetela biso lisolo ya wangana. Bawanga na wapi? Mpo ndeko na biso ya animateur. Makambo nyonso oyo eya eza basurprise. Motu moko akana yango aza te. Même nga nakamwaka ke makambo yango esuka boye, puisque toyebaka te ke orchestre ekopanzana, mpo toza kovivre lokola famille. Omoni e tozali lokola famille. Bango bazalaki na baporte parole te, bango bazalaki na bastaff na bango, mais bazalaki na bato te ke oyo porte parole ya JB, oyo porte parole ya Wera. Makambo wana ezalaka te. Ntango bakomi na baporte parole, bainfluence ebandi kochange, ozo comprendre? Escroquerie ekoli, moyibi ekoli, bakomi omela biso. Yo ozomona motu neti Prince Alain Makaba aza na podium, abandi variété ndenge atongela osatire yango wana bavariété azali koyemba yango déjà, bato bamesanaki, bayebi ke lokola Prince abandi variété, se concert ebandi. Bango bazotonga ye, o akomi Lwambo, akomi Lwambo, arécupéré micro, ekosukila biso ndenge nini? Nga nazoyoka bango, mais nazobaya kograver makambo wana, mpo soki Prince ayoki yango, ntango mosusu makofi ekotambola. Au moins déjà eza wana, déjà ezalaki basigne. Ozomona tozali kovivre lokola famille, mais un jour orchestre epanzana ti. Bien sûr, makambo ezalaka mwa ebele, baconseil ya bato, bilobela ya Vieux Bokul, makambo ebele, mais décision. Oh, Vieux Bokul bilobela. Vieux Bokul bilobela par rapport à quoi? Vieux Bokul traité, Vieux Bokul bilobela par rapport à quoi? Hein? Vieux Bokul bilobela nini? Olobi Vieux Bokul bilobela par rapport à quoi? Oh, bon, na podium, ntango Vieux Bokul azokumisa JB, bamasa ya JB bazali na esengo. Ah ouais. Ozo comprendre? Mais wana ezalaki nango rien, ezalaki kaka ntango mosusu il fallait bango badécide décision ya bien, mpo bazali bagrand garçon quand même. Alors bake na mopepe wana, orchestre epanzani. Ntango orchestre epanzani, ngai nalandaka Venson te. Kutu Venson akamwa, naza kopema cheyete. Tokendaki réunion na inter, réunion esili, ngai nazonga pale te. Tokemaki epai ingénieur, le parrain ya rébellion. Tokendaka makiti, 2 semaines après toyebi kini. Omoni, nakenda nalandaka Mokulu te mpo nalongwa ma vie. Mokulu amene nga na vie nde esalaka nazongi nsima, puisque jour orchestre epanzana, vieux Kester azalaki na inter. Bavieux ebele bazali kuna. Vieux Kester atelemisi nga, arécupéré nga na couloir: "Petit Burkina, yo soki okeya." Nga na CV, nga nalandi Mokulu ti yebisa amema nga na staff. Vieux aregretter, on dirait ka na ye. Vieux ayebisi nga: "Oza nanu mwana, ntango okola ocomprendre. Eza nango mambo ebandi lelo te, ebanda kala." Babengana mpe baseigneur le etabule epa badocteur Nico, donc eza nango répétition. Nayoka yango, mais nabeta yango kara. Soki nayokaka, so mpenza nabetaka yango kara te, ezali moment tolingaki tovanda na Wera. Mpo nga na Wera toyaki na problème te. Nga oh, moto afandisa yo chez ye, okota na programme ya ndako, ozala te, makambo nyonso tu oyo elekaka na ndako na ye, yango wana badi kutu ngai toliaka na ye. Ata touti concert na 6 heures, mapata oservi damas, tokodame biso de tobandi kocritiquer ndenge nini évolution ya boulot ezokende. Omoni mutu na ngai. Donc epa na ye ezali lokola ngai na trahir ye. Epa Wera. Apesaka nga confiance. Si si. Mais ngai nazali kotala nani amema ngai na staff. Reconnaissance. Nde kote nakenda ti, mais kote nakenda, ebandeli ezalaki nango bien. Po ntango toke album ya liboso ezalaki Titanic. Ndenge osatire esalemaka ke po tos'organiser, ba guitariste il faut bazala na privilège ya kotiaka banzembo, ata nzembo moko na album. Ekobanda osalaka bazo se retrouver, moyen bazwa makanisi ya kosundola orchestre ekozala te. Omoni, na album wana nga bapesaka nga nzembo moko, nayembelaka frère na biso Serge Palmi, azalaka na Bruxelles. Serge apesa 5000, mais nga nazwa 3000. Apesa pa nani? Apesa epa mokulu, moto ya mokulu. Mais boyo bo ozwa yango te po wana? Nga azalaki na motu na nga, mais ekendaki bongo. Ekendaki bongo, nazwi mpe 3000, nabeti yango mpe kara, mais nayebaki ke lar na ngai ezalaki 5000, ameli nga 2000. Ekamusanga te, na comprendre yango kaka. À part wana, ba album lokola ba TH eza mosala na ngai. Yango nalobaka, ata misapi na ngai ekosamba na bango, po fale ngai na bénéficier na misapi na ngai. Mais bando ofuta mbongo ti yo, est ce que yo moko os'organisaki te? Bando opesa banzembo ti falaki yo moko mpo s'organiser quand même, est ce que? Os'organiser na ndenge nini? Oyaka poto obetaka musique. Bango bas'organiser ndenge nini na ba studio? Ntango toyoka studio, orchestre eza orchestre ya monene. Soki oza na nzembo, bato bakopesa mbongo, nzembo mpe ekofuta yo. Yo oza na nzembo te, oza piaka. Mais mpo na Fikare, contrat ekufa te ti lelo. Ata Fikare alali na epongi, bakobenge maître ya kozwa lara nzembo na yo. Si basombelaki ye mpe nzembo, po moto akomaka mpe nzembo aza te, temps eza te, nyonso eza ya kosomba. So comprendre. Donc racisme wana baya nango. Yo so oyoka Fikare alongwe, alongwa mpo nini? Avivaka bien, aza bien épaulé, mosala ezofuta ye bien. Ngai mboka lia nde nakweyela libabe. Moto akweyisela biso libabe, Didi Kinwani. Même ndenge omoni Shai Ngenge akozonga te, bazolukela yango ba raison ebele. Non, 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 Shai Ngenge aza mundundu. Nga mpe namona André Wera na JB bakoza ba Rwandais. Oh, t'as vu? Ya solo, mpo bakongolais balinganaka. Oh. Ngai navandi na bandako ya Baluba trop. Même na ba église nabetaka, nazalaka na Baluba. Baluba baza bongo te. Même petit na ye oyo ameli mbele na nga kar, est ce que aza na makila ya bakongolais? Mpo na nga kutu fo bakongolais bapandre bato wana baye kobebisa génération mobimba. Baya na 12 12 égale escroquerie, lokuta, moyibi, makambo to diabolique eza ezocompose 12. Babeti yo 12, oleli ti. Yo babeta yo 12, babeta yo mpe deya 12 na Maison Mère. Bongo moko na Maison Mère, nalongwa na mbata ti. Ah ouais. Nazwa mbata na Intercontinental. Kolera kaka ebembe na ye wana, mpo eza kolera kala. So bokutani, bozokoze, mais ye azokanisa déjà ke apetango ye. Mais yo oza ndundu ti, yo oza ndundu lokola ye. Oh, yango na yesi oke omoni wana eza ba échappatoire. Bango fe ezala baza Barwandais. Te, ya Wera Rwandais te, ya JB mpe aza Rwandais te. Sikoyo oyebisa ngai, Wera agifla Ferre mpo na nini? Ah te, ati kosala boye. Nati kosala boye. Yo jour oyamba Ferre, soki aza honnête, ayebisa yo raison oyo elongola ye na Maison Mère. Po ye kutu aza chanteur, aza olia bien. Ata Wera afuti ye te, aza genre ba relation acréa. Alongwa mpo na nini? Héritier Watanabe alongwa mpo na nini? Mbata. Bakoloba yango te, mpo na Kini ba loi efonctionnaka lokola awa te. Na Kini bango baza couvert, akosala eyoma bamasa na bango ya bakonzi bacouvrir bango. Bamasa yango ya bakonzi balela mabanga, ozo comprendre? Ba dirigeant, omona te mboka yango eza sali te, bosoto ndre eza dirigé na bato te, or que eza mpe na ba dirigeant. Ocomprendre? Nde makambo elekaka wana. Tala nike tomoni ebele biso bamboka toya ba rescapé. Soki ofâcher na yo, fâché na yo, mais oyo nga namona na vie nakana yango te, bayelanga yango epai na bango, vie mpe echangea. Mama mpe na ngai nasalisa leka. Donc yo ozwa mpenza, yo ozwa 12 te, bozwa ba 12. Nazwa mama na ba 12. Natangeli yo, na 96 bameli vie na nga passeport, mbongo ya passeport epai ya mokulu. Premier voyage ya poto ebimi neti erreur. Ti lelo tozoloba, vie na ngai aza vivant, azalaka na Autriche, nkombo na ye Louis Soba. So napesi yo numero, okobenga ye, opase ye mpe na émission, ye moko atémoigne. Po epa na biso na ndako, makambo wana ebimaka neti ngai naza escroc, ba musicien ko ba musicien ba escroc. Ye moko ameli yo. Nalela po vie azozwa lar ya ofele te, neti biso ba musicien bakabeli yo, non. Ye azobima gloire akayu, ami 6 heures, 7 heures, azongi pale 20 heures, abukani, akangi 500 $ na ye. Petit na ye asengeli ye passeport, mokolo ameli yango. Toye kokoma na 2023, leki na ye ameli mama na nga kar. Ozomona te ke on dirait eza bakanela yo ou bien vie na bango bavivaka nango yango wana, ozo comprendre? Mais oyo ya mama, fo bafuta yango. So bafuti yango te, enfer ekobima, mpo makambo eza ebele, basali mabe ebele. Ekomi mpe l'heure mpe biso Nzambe ayebisaka biso, il faut condamner le mal. Na haïssez personne et tout est permis, mais tout n'est pas utile. Bango, tout ce qui n'est pas utile, bakomisa yango utile. Tosuka wana ti topanzana. Alors toyaka na mokili na volonté ya Nzambe. Soki totala place tozoke, nga azala nanga contre mutu te, au contraire kutu. Soki mokolo azalaki motu moko ayokaka orchestre wana, ye alinga ozala grand bénéficiaire, mpo ye azalaki nai kaka grand star. Biso tosalaka makambo nyonso. Akoya, ayembi na ye, akei, orchestre ekemba. Mais bato oyo bakembisa orchestre, asundola bango. Prince Ale Makaba, ye moto atikala biso moto ya liboso. Totali mpenzaki e ekomi boye wana mpe kuna babengani Adolphe. Kala mingi te, Blaise Bula atiki biso kuna, mpe babengani Didier Masela. Ozomona ndenge ezotambola. Kala mingi te, ekweli Chakulenda. Kala mingi te, ekweli Emelia ti eyokwela titina. Après eye kosuka na mboka. Yango esukelaka na Londres. Awa. Ok, badépart na wana, bamouvement tout osali na Maison Mère, Maison Mère, Maison Mère, nini nini, pourquoi okendaka Quartier Latin te? Mpo wana? Te, nga na grand Mopao tokopelaka bien, parce que nga ntango nazali na Choc Star, naza kofanda epa de baba na Lubaki na Bandala. Grand Mopao aza pire moto ya Debs, azali koya na palais, toyebanaka. Naza kokende répéter mpe na palais kuna epa grand Mopao. So nake, en tout cas lara moke na kozonga nango eza kaka 300 $ bien 500 akabeli ngai. Alingaki ngai trop, mais ayebi ke période wana kini ezali na batension ya bawenge. Donc soki azwi ngai na Quartier Latin, eza lokola aexpose nga. Po même ntango nasalaka mouvement ya Maison Mère, kaka na nga bakomaki kobamba yango mabanga na nzela na bacamp adverse. Po bazomona ke bango bayebi na bango raison te, mais bamoni kaka ke otiki JB, oke pa Wera. Baraison oyo esali ke otika JB, bayebi yango te. Ezalaki baraison nini? Nakendaka pa JB. Ezali baraison nini? Ezali baraison nini otikaki JB, oyepa Wera? Otiki Wera, oyepa JB? Nazesa yo. Mais yo ozalaka na bakanai. Na JB eyaki kokufa ntango tokoma otala video ya libala ya Mida na Kinwani, ozoyoka? Botala na nani? Ezali na rien à voir na musique. Botala na nani? Bon, video ezalaki secret, video ebima ti. So yo bana otala ngo na nani? Tozali na hotel na Sarcelle wana, na pembeni ya Porte de Paris. Nayebi te, moto moko abranchaki yango kaka na chambre, tobandi otala ti. Botala mariage ya Mida, ya mama Mida na Didi Kinwani? Eh. Na kati ya hotel, bozali na nani na kati ya chambre? Tozali na bamasa, bakaluji, bampela, baemelia, tozali na chambre ti. Ezali nango jour moko relax. Totala ti nde soki mokolo abwakisa musique, abwakisaka yango jour wana mpo akomaki s'en-foutiste. Mais ntango Amida asali makambo wana, est ce que asali yango kaka alamuki boye asali yango, ou bien eza revanche? Non, nga natuni yo, départ na yo ezalaki mpo na baraison nini en fait? Nayebisi yo place ngai mokolo afinanga ya bouton. Bouton na ngai ebanda wana, c'est-à-dire bato, ntango vieux Kinwani azwi mwasi na ya palin, bato nyonso oyo balobi ke yo moto abandondo epai na ye ekoleka te. Ah ouais, par rapport à ça, ouais. Ocomprendre? Nde nga place bouton ebanda. Avant wana, nga nazalaki Burkina Faso, mboka lia. Ye kutu apesanga nkombo ya le conférencier. Le conférencier, ntango nga nayaki na makambo ya conférence ya baguitariste, ozo comprendre bien? Conférencier yeyo. Jour Prince ayaki, nakomaki mboka Wera mboka lia yeyo, po Prince azwi solo na ye, nga nakiti na misolo. Mais fo yoka masolo te, osolola même masolo naza osolola na vieux Roxy mpaka na Choc Star. Donc ntango sikoyo makambo ya vie privée ya Suve ekoti mobulu, eaffecte biso bato ya Bandundu. Nde place nga makambo ebeba, mpo à part wana réseau eza te, mpo cuisinier ya musique ya JB eza ngai, eza ngai. Baalbum ebele oyo esala ye souverain binadama, ngam na tonga yango. Naza kofanda kutu na ndako na ye, nafanda kuna ba une année likolo ya kotongaka banzembo. Soki otuni vcnado, bato bazali koya na banzembo, ba Pascal Poba, Bogis Bompema, bozalaka ne kuna. Qu'est-ce que vous analysez alors par rapport à passage à Bercy? Akenda oluka nini kuna? Oh, eza pale na ye. Tata apekisaki nga kotambola ye pelele pelele pelele, kotambola tambola elukaka nde makambo pelele pelele pelele. Na ntango oyelanga bachéri batombokaka pelele pelele pe baka mundungu, baka tangawisi na mundungu, baka pe ai okoti sokoma na bompikiliki ye. Papa apekisaki nga kotambola ye pelele pelele pelele, bitambola tambola elukaka nde makambo, yango elukeli makambo. Donc il aurait pas dû. Papa, toa mikolo, bana bakoli, bana bakoli. Eloko na osepela na comportement ete koma alingi kokataka bilamba ere nyonso banduku. C'est des spectacles nde bamusiciens. Spectacle yani aza américain te. Kokata bilamba eza spiritualité. Tika bato bangindafi bakataka bilamba. Nano ozwi fi, tozokata bilamba mpona nini? Banduku ndeko collègue wana, eloko nini alongolela ye bilamba? Eloko nini ya grave ezalaki alongolela ye bilamba, hein? Ah, franchement, je ne suis pas son ennemi, sauf que son comportement ne me plaît pas. Akei ko se faire rabaisser bon point. Mais c'est son ex, comment dirais-je, son ex-patron, normalement, tant on est à Kinshasa après beaucoup d'années, na poto, après. Mais okende opesi vie mbote, esili nango. Kopesa vie mbote ya problème te. Ngai na okende apesi vie mbote, esili nango. Po simbaka micro. Passage ne baridiculiser, sinon c'est rabaissé. Nalobi te ke baridiculiser. Bongo yo moni te eloko mokili ezoloba. Bayi babeti ye deux fois. Babi nde nayoka bato bayi babeti ye deux fois. C'est honteux, c'est très odieux. Ce pudeur. Ce pudeur. Vous comprenez? Aza grand animateur. Bercy aza grand animateur. Abatela logo na ye. Bercy abinisa Congo. Bercy na batibe ebinisa Congo. Bato batie na battle wana, nayebi te ke babinisaka te, babinisaka, me babinisa nano lokola Bercy te. Naoswa no vérité. Papa, baofinga na bango, je m'en fous. Oh, na bato batie na battle, na bato baotala bayebi makambo na oloba. Natala, nayoka Bercy te, cheve waze quoi. Oyebaka Bercy abima vanga. Ye nakendaki na fête ya banasi bandeko yeye, ngai na ndako na otali ti. Mbangwe nga nayoka ngo ti eza ebele ebele asala kuna ti aye so epa papa Hervé ale ntuka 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 na bina ngo ti aye su na maison mère, batempo babongisa micro banini babiloko ne pasala mo balibanga banini. Bercy abinisa lelo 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 natangi nde kombo na ye mpo nayoki pasi. Ah ouais. Papa, la valeur n'attend pas le nombre d'années. Bercy aza trop agité. Ah bon? Aza trop agité, il mène pas sa vie bonne. So omoni kaka micro, okomi lokola moto alinga bwaka. Eza nini banduku? Eza nini? Eza nini? Ta makambo basali ye, hein? Ta makambo basali ye. Papa, la valeur n'attend point le nombre d'années a des définitions. Tu peux être rabaissé na valeur ozwa pendant 20 ans na mokolo moko, bato bayebaka te. J'ai ma définition selon ma conception et ma vision selon mon intelligence. Okoki mpe okovanda mpe na mpiaka ya 20 ans, na journée moko okomi mpe millionnaire. Kende kotuna bato basalaka bamisala ya badiamant, ya baor. Aluka diamant pendant 5 ans, mais na journée moko na midi akweli libanga ya 400 000, 500 000. La valeur n'attend pas le nombre d'années. La souffrance, pour qu'elle devienne une vie généreuse, n'attend pas aussi de nombre d'années. Ozo comprendre? Mais okokende na yo, eza pale na yo, eza pale na biso na yo. Opesa vie mbote na ndenge ya charisme, na ndenge ya propre, na ndenge ya bien. Mais Yalo Bébé, moi j'ai une question. Parce que vu que Yoza Muto Zapi na Wenge, j'aurais appris, pour ne pas confirmer. Je sais pas si on confirme biso, et ça vraiment la 12 na niveau ya département moko boye. Muto akobwaka lelo boye, bo répondre na cri na été. Oh, akobwaka bo répondre tout ba 12 ou taper na ba fan. Et ça va coaching moko boye ba département, je sais pas. Tout est possible là-bas. Tout est possible. Tout est possible. Naza contre te, tout est possible. J'ai vécu pendant mes 10 ans. Est-ce que ça, ça 2 ans à la maison mère? Ah ouais. Il a fait que 2 ans. Bato bayebi te, Bercy akota na 2014, abima na 2016, akei pa papa Hervé. Nga natikala wana, mais ntango bafingaka nga, balobaka, bafungolaka minoko, bato basololaka, omoni aosola soki mo etika na suka alia na AVC. Aba o Bercy abeta ye, akimisa ye, mais Bercy akende pa papa Hervé, atika nga na maison mère. Koto nasalaka cri oyo naobenga Bikorino Arc-en-Ciel, aza na Londres. Nasalaki ya Bikorino Arc-en-Ciel, yo makaba ye moto nyonso azalaka vraiment na le passé na ye ya kala. Soki tembe moko na moko yabimisa passé na ye, biloko na ngai elekelaki voisin makasi, abenda nzoto. Bakoya kokanga nga na ntina ye eh. Mwasi kitoko kasukaka na libala ye abenda nzoto ima ima oleo mama ima oleo. Steve Imono baboya lobeso bandimaka Barabase abenda nzoto Anania na Safire bajalu na nga ye tala ndenge bapakati ye. Mais ntango bafingaka nga, bazalaka na calcul te, babosanaka bayambaka Bercy na 2014. Bercy a pris la poudre d'escampette na 2016, azongi epa papa Hervé. Biso maison na biso la zamba yango oyo, fief na biso. Tozoyoka papa Hervé arepetaka na 1 2 3 epa HP Emongo, tozoyoka ndenge azofinga biso, azobwaka bacri oyo nauti na wenze. Mais les gens là, quand ils m'insultent, ils oublient tout ça. Kote namonaka bango. Et maintenant je suis là, je ne suis pas censé de répondre à toutes les insultes. Na opesa moto unité te nde lobi fe nanga bestino. Mais Muyaka moto akomisa yo na poto. Tuna te yoke wapi, yoke makambo. Kasi tosola. Yoke koteni. Mais tosola. Yoke koteni okoloba Muyaka yoke kote yoke Mais siko oke kosala ngo allusion na mutu ndenge nini? Te, nasalanga allusion te. Nalobi boye, yo tangeli nga komba nani ya ve na nga Alimbo na ve na nga Sila ngo Ngongi. Na biso na bi bato ba biso makambo wana baza bangala te, baza bayaka na bato ya bandu, baza bakongo na bato. So Sila Ngongi apesa ba cri na maison mère te. Apesa ngai eloko te, banduku nazoloba na yo, ngai nazosolola na yo, nabwakaka na kimongo. Ali Mbonda apesa ba cri te. Apesa nga te. Werrason apesa cri te. Apesa nga cri ndenge nini, bandeko na ngai, nabwaka na kimongo? Oh. Elakisi nini kibwaka na kimongo? Bili Kinto nabwaka na Chiluba, bapesa ye ba cri. Bapesa ye cri na Sele bapesa ye ba cri, eza mokongo. Mais kasi bato bapesa ye baza baekolo wana. Yo tika kotia desordre, bato bapesa ye baza baekolo. Nazosala aventure te kolakisa mutu ke non awa bwaka boye, oui. Mais nga bapesa nga cri te. Je dis la vérité sur la tête de ma mère. Bapesa nga cri te, papa. Nabwaka ti cri ya molai na français. Mon premier jour arrivé en Europe, eh, j'étais dépaysé, j'étais vraiment isolé, tout à fait la toile isolante. Eh, l'Europe que j'entendais parler par Christian Aquinoye, l'Europe que j'entendais parler par Bienvenu Ikusuo, moi je croyais là-bas qu'on ramassait l'argent. Il faut beaucoup bosser plus que Congo Kinshasa. Eh. Allez au caillou, Christian Aquinoye, va travailler, Christian Dianvita, Anaya la Frengenzala, j'ai la dalle. Je suis allé entrer dans un de les restaurants, oh, commandant et en mangeant, malheureux, oh, ma service que je n'ai mangé mané dans ma vie, moi demandé les nôtres à Boala ya Congo, amenez-moi les Tsakima de Swe, Yinyana, oh, amenez-moi les Mikungu, Jules Dikana, amenez-moi l'accoutrement 20 ans, Nixon Boutique, yeah, exaucé, yo moko tango ti, yo moko tango ti, yo te sanga, otesanga na loyenge boniko eh, lotongo eza ya yo monoko na nga moko eh, eh, exaucé na gladi patriona damos ah, venka meda dinero ya Didi Kinwani Kinwani yeye imaole o la tete pola genou pied. La tête pour la genou pied. Hana boika e. La tête pour la genou pied. Werrason asala. Dolo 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 na sisa kina nga. Dolo yina asola yena epa na bayaka. Ya biso. Dolo yina hameluta mukubi na tsudi tsudi. Ya yo pe kaka. Dolo yina na zwango na masima nimba. Te ah, okesa bayaka papa. Papa, est-ce que nga bi okesa za bayaka? Pona Te mais cri ya bayaka ozo na masima nimba ndenge. Est-ce que nga bi okesa za bayaka? Na bien, cri ya bayaka. Kakola muyaka, kakola muyaka. So yo na cri ozo na masima nimba ndenge. Tika ko déformer information etali yo. Kakola muyaka. Ye mtu apesa cri. Elot monde bayaki muyaka. Ye mtu apesa cri. Olivier Zalo ayaki muyaka. Hérita muyaka. Yo mukolo bako okesa bayaka na sens nini? Mukolo okesa muyaka. Te mais ça te bo to boy. Batu tu banasala bureau système oncle nani nani tata. Wana yo mtolo banga na yebi makambo tenga bika eza institution. So cri ya bayaka. Cri ya bayaka oyo zwa. Ndolo ina ameluta mukubi na tsudi tsudi. Ndolo ina ameluta kimbata na lwe lwe. Nolo ina bameluta nkombo na fifie nkombo na fimbi fifie fifie afininga na centrale tika tika diki fifie afininga na centrale gimalela alingaka eloko yo tiki ye mama baluli nzoto ye baolula nzoto ngwa o nazongi na Mbandaka na ye lisusu. Betu mebula combien? Betu mebula 5. Ah, mebula combien? Ah, mebula 6. Ya 6 ametina. Ametina nanye? Ametina ah. Amilo ikadala mualaba. Amilo ikadala muka. Ata kumani ma miga migeji kuna anena kimbala. Kriki kriki. Ata kumani ma miga migeji kina. Oya yo. Ebanketo mindele media misuni wabini twe. Ya betu bando me media matiti tala mfwenge. O mama indore indo indore ale pusa kuna indore indo. Papa, opesa ndini. Na basusu o mibali mibale babomani ndeko na nga baweli nini yango embembe mosunya nzambe mokuwa te o basi mibale babomani ndeko na nga baweli nini engondolo pesa posa e pesa posa e yo ekile ngondolo esambi na maboke bango mama bale odimo. Aza nani? Ambassadeur, mais naza star ya niveau nini? C'est ça. Toklasa bino kaka niveau moko, bino ba JB, bawera, tout ça, boza bastar oyo ya biso. Mpena so ando tanga bona musique, batangi JB, batangi Wera, batangi Kofi, toyebi na place toklasa bino. Ozosuka kaka wana, ndeni bamosusu ba te. Oh, bona bino bona baniveau moko na bafali te, bona niveau moko na bafere na bafali te, ça c'est C'est clair. pas possible. Bafere na bafali baza bastar na niveau na bango, mais bino ba JB, bawera, boza na niveau na bino, boza na niveau moko te. Bon, yo oyebi baniveau ngo, yo moto oyebi baniveau ngo. Bino bato bobeta bastade. Yo moto oyebi Bino baniveau. bato bobeta bastade de Martyr. Nga nabeta Lincoln Center na New York. Te, na bistade de Martyr, tobela makambo mboka na biso. Baaméricain batikala te baplace nga nabeta, nako crache sur baplace nga nabeta te oyo esalanga. Yo kotondisa stade ndenge Wera atondisa? Olobi nini? Abi okotondisa stade de Martyr ndenge Wera atondisa? Ah. Wera adobeta double Zénith, yo obeta te. Babeta na JB farafara na Fikine ti 14 heures, baconcert, yo obeta te. Bosiko nga naza Kofi pwani. Ozwaka 4 heures, nazo rappeler oyo. Pardon te, nga so nalobi. Wandela Koraman. Ah, papa, papa, donc naza Kofi mpo nazwa 4 kora, bato mosusu bazwa te. Teka yo ndozo. Esilika wana. 4 kora kaka yo ndozo. Esilika wana. Yo mpo moto obetaka Bercy liboso. Esilika wana. Yo Arena mpe kaka. Ah, papa, pardon, papa. Okoki naotanga yo mpe ebele. Continue émission na bino. Biso. Nyonso oza bastar. Nga na biso kaka. Wenge tika kaka nayebi. Oyebi ke Wera azongi? Nani? Wera. Kozonga Kini, bienvenue. Ok, olia, obaki oke olia, obenga même pata asala nini? Ni Congo, tu voulais manger quoi? Non, mais tu sais, si tu veux aller manger, tu appelles. Kasi Ok. na belle-sœur na bino. Ya na bino, oui, na obenga Mampata en tout cas, nani, Adolphe Rasta, Bob Lebo, Amalo Ibrahim Sifa e tolongwe awa, batolance mpe message Mampata nazwa na pale na dani mikungu na misili na Mandiki. Bolia misa moko na de la forêt. Bon, premier. Ah, ok, ça va. Comme olobi azongi. Non, c'est bon, ça va, ça va. D'accord. Maintenant fufu agaya. Ça va, ça va, ça va. Olingi te? Ingénieur, c'est bon. Ok. C'est bon. Bomonango mpe na réseaux sociaux kasi sikoyo mpe nabimi Mampata nazoya. Nous allons, mesdames et messieurs, regarder cette très belle chanson, ces titres avec Christine Demon. Ozo que Christine Demon, apesi mbote. Na Paris place azali na biso ayeki. Masa. Kitoko ebotami sika. Les services de reportage audiovisuels pour vos mariages, pour vos collations de grade, anniversaire, deuil, concerts et clips vidéo. Pour tout.